to tunisin zambe to tonin zambe na ndenge nyonso abembiso na mokola lelo mingi balingaki kokoma na mokola lelo me bazwi yango te toleki bango na eloko te nzambe akomama asanzolama na nyonso ya sali mpona biso na nkomo na yesu totondi nzambe lisusu na mokola lelo papa paster papa bishop bapesi ngai micro nakomisi nzambe mpona vi na ye na bapamboli mpe famille nyonso mobima na nkombo na yesu merci mpona mama nicole na nzambe apambola yo na nkombo na yesu merci tozolobela toza lisusu na terme na biso impact de signe de eschatologique toza kaka wana na mikolo nyonso ya séminaire na biso nzambe mpe azosalisa biso kaka mpona ko impacte eza conséquence ezali na basini ezali na ba moyen mingi ya kolobela yango ezali mpe conséquence ya bilembo na mokili ya suka tozokumisa nzambe mpona yango parce que eza likambo alobaki teme na biso ezali cela doit arriver certainement il faut ezala kaka makambo oyo alobaki akolongolango lisusu te asi alobaki il faut esalema kaka ndenge alobelaki yango yango wana tozotonda ye mingi parce que alobaki na liloba na ye na maloba na ye alobi likolo na se ekoleka me maloba na ngai ekoleka te yango wana nyonso ye alobaki il faut esalema kaka na nkombo na yesu yango wana to yesu alingi biso mingi alingi biso mpona kokomisa biso na ntango ya lelo alingi biso mingi na nyonso oyo asalaki pote apesa biso souffle de vie na mokolo ya lelo nakomona mpe bilembo oyo ye alobaki ezokosala neti ekokisama na komona yesu yango wana tomitala eske toza malamu na yesu kristo eske topesa vraiment vi na biso epai ya yesu eske tozwa bateme ya mai totala vi na biso nyonso na nyonso ye alobelaki na nyonso oyo il faut tosala epai ya yesu kristo totala vi na biso tokontrole yango tomituna mpe bakestion nasaleli nini yesu lelo nasaleli nini mpona ye nasaleli nini mpote nazala na communication ya bien na yesu kristo parceke ye nde nzambe na biso toza na nzambe mosusu te yango wana totondi ye mingi na maso ye alobaki oyo ezokokisama na mawa na ye atiki biso tomona bilembo wana na nkombo na yesu yango wana tozozwa bible na biso totanga na Matthieu 24 6 verset 6 à 7 totangi na nkombo na yesu vous entendrez parler de guerre et de bruit de guerre gardez-vous d'être troublés car il faut que ces choses arrivent mais ce ne sera pas encore la fin une nation s'élèvera contre une nation et un royaume contre un royaume et il y aura en divers lieux des famines et des tremblements de terre ezali message na teyaki na télévision maleleki yango wana kaka na répété lisusu papa bishop aloba na ngai na répété yango yango wana na répété yango lisusu yango wana tozotonda nzambe mingi na maso oyo azosala parce que totangi bien que vous entendrez de guerre et de bruit de guerre tozoyoka yango déjà tozomona yango déjà bamboka na mboka bazolingana nation na nation bazokoseleve contre bango toza na exemple mingi neti basyrie bazokoseleve contre gouvernement na bango bapalestinien bazokoseleve contre baisraélien donc bazokoseleve contre na bango na bango yango wana donc toza susu na badute te ke makambo oyo yango te efali eleka
to sana kundima yete makambo ya mwana alobela kibiso ya mwana tozo bondela kanzambe mingi na ndenge ya zoko akomisiso na mkola lelo kote teko wako kumona mikolo na biso eza ya suka ya mwana tozo mona entre tanto tozo bondela kanzambe mingi totala rapi bandeko na biso totala rapi ba famille na biso totala rapi ba camarade na biso soki basi baza malamu epa ya Yesu soki bakoma na sika wana Yesu alingaki tozala soki ba msusu pe pona ndenge bazalaka mingi soki aye kotala yo bulingo partager en tout cas te nga na yaki kotala yo na yaki pona makambo kupartager te donc batande ngwana totala ne malamu to bondelaka malamu to ntezelaka malamu pona batande ngwana parce que le temps est allé sous terre pour la piste, on a bango pour l'exalaire. Tout ça, on attend au cas où il y a des moments où il y a des moments en jambe. Parce que le moment où il y a tout le monde qui est en jambe, ma casse, la pomme à Yesu. Amen. Tout ça, c'est tout. Batuba abandonné ba abandonné e foi na bango ba bosani ke nzambe azo vivre azana azo sala kaka ba bosani ke nzambe azo ko sala makambo ya lingaki ya sala pe alobaki ko salema bazondi malisusu te ke nzambe azali azo sala donc to sala makambo mingi to sala la bango ba mususu ba mani o kreye ba biloko ya technique de théologie technologie parce que ba kaniso ya moins cher mais bango kuna to yibite ndenge nini bazali to fungola ka motema to pesa bango. Amen. Ya mona ba guerre pe ba rimer ya guerre eza mingi na tana biso eza mingi eboya plus mingi au fur et à mesure que temps ya suka ezopusana eboya lisusu mingi donc to yebite ndenge nini to kosuka yangwana tozalaka na Yesu Kristo tokokimela tozala pai mosusu te nyonso tu ata tolobi to lela ayoka biso mawa nini mutu te akochange oyo alobaki ifokaka ezala oyo alobaki donc tokoki kosala eloko mosusu te tokokosala eloko kobosana makambo alobaki na biso te tokoki mpe kobosana teke lelo oyo bapasi yango ezosila te ndenge alobiki akoya soki akoya mokolo nini me bapasi yango nani akolongola ngo kaka Yesu ndenge aza te ndenge anano aye te lelo mais présence na ye eza na kati na biso nyonso todimela ye présence na ye molimo santo aza kati na biso ye kaka nde tokolela ye kaka nde tokofungamela kobondela esalisa biso mpo toza na moyen esusu ya kosala autrement eza te ye kaka moto akolongola bapasi yango na komona Yesu. Amen. Tosalela Yesu toyebisa na bato tolinga ye tolinga bango tomilingana toluka nzela nini tokolandela ye toza na nzela mosusu te ya kokende yango wana sikoyo na baeglise pe ekomi kobenir baeglise mosusu bakomi kobenir bamariage ya ya ba nini ya ba homosexuel donc nyonso tu wana ezali kaka fin ya temps yango mpo mosusu akoloba na yo bien ke soki eske Yesu wana ozoloba na ngai akolinganga na bala moninga na ngai akoloba na yo bien yango wana ezali malamu soki bato boza mibale bozokenda bango moko bakobanga deja présence ya bato mibale pe bakoloba eske bino bozoloba na ngai boye bozoloba na biso ke Yesu wana akobalisa biso toza mibale moko soki azwi réponse te mosusu akozwa réponse e puis puissance moko ezalaka na soki boza bino mibale puissance moko ezalaka na kati wana yango wana eza malamu mingi toyoka na malamu na kombo na Yesu eza facile te na kovanda na vi ya lelo oyo soki Saint-Esprit te tokoki kovanda te soki Yesu Kristo te tokoki kovanda te okoki mpe kozala oza enemi ya mwana na yo
mwana na yo ozolo bana ye makamu ndenge olingi ozo sala ba reproche ndenge olingi mais ye azomona ke ozo monisa ye pasi ozo déranger vie na ye donc moyen ya kosala koloba eloko mosusu eza te tokoki kosala semblant ke totika nanu mwana azosilika mingi parce que nazoloba na ye mingi mais semblant wana nde ezomonisa ye pasi lisusu parce que azokende libanda bazoderange ye aya na ndako bazoderange ye nde ekomi komonisa ye pasi mingi nakomona yesu toza bana ya nzambe tomitalanaka tomitalanaka nini oyo tozosala na nini oyo tozokokwa kolobela bato kosalela bana wana na kombo na yesu edikation na bango nzambe moto azotia na papa na motema nzambe moto azotia na mama na motema mpona alobela ayebisa mwana na makambo ya boye oyo esala oyo kosala te toza na vie ya bitumba toza na vie ya bitumba oyo nzambe atikeli biso mais bitumba yango tokobunda yango biso moko te tokobunda yango na ye ye moto azosalela biso azobongisela biso na komo na yesu na komo na yesu ezali pamba te ezali mpasi mingi komo na yesu ezali makasi mingi komo na yesu ezali makasi mingi tokokowa kaka na komo na yesu parce que atikela biso komo na ye nyonso bokosala osala ngo na kombo na ngai etuseke vous demanderez à mon nom je le ferai promesi nyonso tu wana akotika ngo te akosalela ngo mpe akokosana biso te tolanda kaka ye topesa ye kaka nini baproblème na biso parce que mikumba nyonso oyo toza nango totikela ye alobaki venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués je vous donnerai du repos tous en a besoin un repos wana donc ton mémara mi kouma nyon soye pas na ye sans ye ton koki ko soye un repos wana te mais na ye ton ko soye ngoka ka ou mouna ou mouna kaka changement même si ou sui penza mi loko wana ou limite ou le loka kate mais ou repos wana ou mouna ou sentir na mote mana yo ke na si na sui kimia parce que na sambeli na pesi ye nyon so ou yo kaka kimia na mote mana yo okoyeba mpe kaka te asi azwi yango na kombo na yesu totikeli nyonso na maboko na ye na kombo na yesu ye mwana tozala kaka makambo tozala kaka makasi bakestio nyonso bakotuna biso torepondaka na molimo santo tobondela ye na motema na biso ntango moninga azotunaka yo bakestio yo wana ozobondelaka na motema seigneur nakoki oyo te leyebisa ngai lakisa ngai ye moko akopesa yo liloba oyo yo okoloba okopesa réponse yango kaka tozolandela mingi na kombo na yesu na kombo na yesu akendeki na mariage na mariage ya camarade na ye mwana camarade na ye afandaka na Manchester na sika oyo ye place bazokende kosala babenga yango nkombo moko boyeke soki moto alingi abala soki jeune fille alingi abala bapesaka baye au revoir na baninga ya basalaka yango alo sikoyo lokola baby shower mais oyo ya mariage bosangani bino na bino sikoyo aye sikoyo akei na akeye na Birmingham mpo bakutana parce que bakamarade ne mingi bazala na Birmingham alo mwe Matiasa bakutana na Birmingham sikoyo mwana ngai mpe akei siko ntango akomi kuna basali makambo nyonso bien esikoyo dimanche parce que azongaki dimanche akendeki nde samedi na ntongo basali yango samedi le meme samedi dimanche asali mpo azonga abengi taxi emema ye na gare sikoyo akoti bien na taxi alingaki akota na porte oyo chauffeur avandaka avanda na nsima wana motema ne elobi non avanda na kote mosusu kote oyo chauffeur aza te akei sikoyo avandi na kote wana van moko yeye
ya munene eye balamuke uti na Rwanda batu el tourner balamuke ye beti bango e beti bango na côté au chauffeur na vente na ka na na côté asima si ko place on a news tout e côté ye mo asa e cowboy na kati ya porte wana e lazima na tiaki pena sentir a keiga balamuko na mouvement news tout wana chance pe za wana e za la ki teke na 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 ba kurbi roho ita kuna umoni ke kuna isayamu kurbi kaka ya normal ebeti fatire baby penza tena totala kwenye una foto ya baby siku yangu na alubi mama na zui eloko te meanza kulela na zui eloko te na zatre bien na kumisinza mbe na tenge asofenga na liwa huyu paske alina kia vana na kote wana penza huyu plasu wana aksida huwe salima ya mwona penza mbala wana esali ya liboso huya ya mibale ya liboso nano ntete mungu ya mnene frema epi kwami leo wana makilima mpepe zaki makazi ntete ya mnene epi kwami eke kwa ikaka na plasu na ye na place ya pembeni apartement na hii erasma hii azalaki kote mungambo msusu itetango ikwe hili kote msusu doke alubi mbala oyu ya mbale nazomu na makamboyo mena hemi kinzanda sovinga hii ya mbala upesa temariage na iglise bama kote mtani kuku msatama kuku mbala hii aleluya amen pete ezape mabe paske ezali lobatike la biso ezali msala atike la biso ya mwana mwaye ya kusala otre maezate toke ne wana kukende na kubanga nzambe salisanga na keiyo presede ngayi sarana ngayi plasi nyoso na kutelema na sopi makila ya yesu na plasi wana toko zwakaka lepons toko zwakaka kuraje ya kusala ngo peto otobi mana isinga wana na kumuna yesu amen ya mwana mesaje za mula imi nite na kena confusion na conclusion na Isaïe 19 20 c'est Isaïe 19 verset 20 Isaiah 19 verse 20. Okay, the Bible says, and it will be a sign and a witness to the Lord of hosts in the land of Egypt, for they will cry to the Lord because of oppressors, and he will send them a savior, even a mighty one, and he will deliver them. Amen. Amen. Dans le français, Valobie, ce serait pour l'Éternel des armées un signe et un témoignage dans les pays d'Égypte. Ils crieront à l'Éternel à cause des oppresseurs et il leur enverra un sauveur et un défenseur pour les délivrer. Attendez, Nini, to sali, to yebika ke azoyo nzamba zoyo kabiso nzamba zomo na biso nzamba zo ayebi mapasi na biso na momani tokomi na momani tozali nzamba kotinda la biso kaka deliverance akotinda la biso kaka deliverance na makambo nyoso to wana parce que zala kake atali kambo moko ekoleka omona ke makambo ye komi ebele na mbala moko yo okoki sute yo moko obeleli ka na nzamba Nzambe au titre de la mission de la France dans ma campagne. Amen, amen. Et voilà, to sambe la ramingi na komo na Yesu to ponde la ramingi to sala tongo to zawana poko to zawana midi to zawana to ponde la kaka memo zana nzela nyoso to zo pesa kana nzambe haleluya to sala otre mate ya mwana to toni nzambe mingi to tele mi to ponde la na komo na Yesu amen amen na nzambe puna tinda biso de France na makambo nyoso e to le ezoli ka o to zo na nyoso tuna ya bana na biso nyoso tu na oyo nyoso tozo kunda koluka solution tozo solution haleluya rien n'est possible na likambo ya mbongo pe haleluya paske so pe to bonde liye po na mbongo akokipe motide la biso mbongo wana akomo na yeso okomona kaka ke nzela efungwami quelque part okomozwa mbongo wana akotinde la biso yango na likolo te me tokozwa ngo na ndenge mosusu na bandenge mingi tokoki kozwa mbongo wana
na komo na Yesu.